Ba mama bokota bokota bokota. Ba papa la marena bokota bokota ba leki bandeko. Baz ya la marena. Ba lobi baz nana bokota. Ba mama. Li solo na ye nango. Eza likambo ezo tambola na kati ya communauté congolaise. Likambo yo ezo tambola na kati ya communauté na biso. Bino mo boye bi la mare na tika kate. Tamu buso ba eza na kati ya communauté na ye. Po balobi na communauté il faut to sungana. Ka ya un danger, il faut to sunga. Nanyo balingi ba boma. Nanyo na minito aza na danger. Oyo biso ba peuple congolais to lala pongi to tiki ba bominde ko na biso après lobi to komi kolela te te simba te bande ko na ba congolais to zali wana pona ko se soutenir lelo biso ba congolais botala na mboka na biso to zo kufa lokola ba fourmi. Et belle to komi ko ya ko kima na ba poto awa. Et bongo na poto li sou sou danger ba na ko landa biso. Parce que li kolo ya pasteur moko boye kombo na ye pasteur Remba. Et salami li kamou na olo ba na bino et salami na Irlande. Pasteur Remba alo bagaza mosali na nkolo. Mais mosali na nkolo lelo atindi batu ba kende ko boma. Ndeko na biso ya mobali na kombo ya Chilos ba assassiné ba mama bo Hollanda bo ye ba vérité prophète Matsa ba mama ala marena bo ye ba bo yoka bo découvrir. Kande na loba ya makambu eza ya minene. Ba mama ya la marena. Nazo zela papa Chilos ye moko akota. Papa Chilos na Irlande azali na danger. Azo kourir danger. Ani mosango langa ya yo ya ngoana. Papa na biso Chilos azali ko kourir danger. Na biso Chilos a expliqué biso danger ya zo courir. Asenga. Bonjour papa Chilos Chilumba. Bonjour la marraine. Nayambi yo papa, to uti comment la vidéo eza ko circuler. Ba pandi ndaku na yo, ba sase ba yaki na ndaku po ba boma yo. Tomoni ba pandinda kukutu makamangwa ya na nivwa mbila. Explique biso, qu'est-ce qui se passe na kati ya Irlande? Bon, en fait, likambo yo na leki tout d'abord po na ko, na ebike yo sala ka ba emisyon moko ba tu balanda mingi et puis ba tu to respecta kamo mingi tout d'abord. Merci et puis na nenge pe ondimiko ya mangai. Na zana danje moko mounene ingana libota na nga awa na Irlande. Ndenge bomonaki na sala ki video wana ya kolakisa neni ndako eza detrui ba tubayaki apre biso na absence na biso po ba atake biso erezma madame azalaki te mutu moko azalaki te. Alors ce qui s'est passé eza kwa na za sir na tindela ki yo video moko na messenger na oso to sisi awa komona okoyeba cause o esali ke baya ko atake ngai eza na problème moko elekaki awa depuis année passée vers mois de juillet. Alors, madame Nangai, a salaka ere soki, soi-disant pasteur, au bozomo na, ou ya cause ba problème nyoso. Je me permets parce que nazana ba évidence, nako tanga kombo na ye na mission non live. Nako bange loko mokote, kombo na ye Remba Osengo. Aza pasteur moko ya Église Ers Irlande. Ezali, ou ezali dirige na pasteur Mabs na Angleterre, mais branche na bango mousousou, ezali ya Ers Irlande. Pasteur wana abanda ko deranger moi sinanga mingi. Abanda ko deranger ye.
un jour ayaki abanda o leka liboso ndako na biso akota porte za refungama akoti na ndako na biso sans permission sans rendez-vous sans kobenga sans eloko mokote ezaki déjà manque ya respect tout d'abord pour na ngai pe na libota na ngai akoti kuna akoti madame na ngai na jeune fille mo bazalaki wana ndeko moko abanda o bongisela biso ndako ndeko ya mundele. Alors madame a panikaki alobi oh pasteur yo na ndako bato bengite si ni te nini te oh na lekaka na pesa yo mbote. Alors, si go, avant bima madame a dit, ah, pasteur, de toutes les façons, n'engoza, na yoki ke osala batu ba prise en charge, na ngina beng sa mama ya, est-ce que moyen ko sala en prise en charge? Oh non, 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 pour mes ates, so komi prête, bengangai. Alors, akenda ki na ye, leki mikolo, madame a kipaka ye, le souste a ki ko benga madame na fon. Madame a paniqué, a dit, ah, pasteur, yo zui numéro nangai wapi. Tango madame atunye bongo ozu numéro na ngai wapi mbala moko ya yebisi ke no naza na droit ya kozwa numéro na yo na ba façon nyonso na zana bato na ko benga bazwe na yo ba pesa nga numéro na yo ya zana droit ya kozwa numéro ya mwasi nyonso za na kati ya église donc mwasi tu ya o ya monaka c'est-à-dire na lina éclaircir eloko moko pona moni j'ai la bouche a komi ke madame na nga sambela ke pa na biso to sambela pa na ete nazala to nazala ko sambela e pa na ete tango nazala na âge ya 17 ans ça fait à peu près 20 ans passé nazala na âge ya 17 ans de nazala ko sambela e pa na ete après na ki kolongwa ta na bali na komi responsable na longwa ki parce que na mona ki mambo ye ke nde bien te alors alobi ki azana possibilité pe droit ya kozwa ba numéro mutu nyonso alingi. Siko madame a kamwaki abi unyo siko ndenge nini makambo a prise en charge zo ki pe li susute. Aki ko kata madame a bi seke non vraiment na zango li so intéressé te pona minito yo na zo banga so chéri yo ki ango ki na contacta ki yo nango e ko sala propre te. Aki ko kata na ye. Après aye ko benga jour mususu ah ndenge nini zo benga te madame a bi en tout cas na minito na zana piaka ezo sala ngai piaka ezo sala ngai nazo za la chérie soki apesi nga mbongo na somba crédit comme ça na ko benga bani abi non soki yo ozana pia nini na mbongo te comme ça nga na ko peso quelque chose au somba crédit madame pe moni amona ki ke pasteur papa azana ba intention ya mabete et loko moko te abi bon pour mes ate nga soki na lingina ke église pour to sambela kana église msusu epa na ete so na ngina ke ndeglise na koleka comme ça na zo mbongo wana en tant que papa tango pe 17h ba longwe ba ke intercession sili a bengi pasteur po azaki deja na ndenga benga ki ana madame atikala deja na numéro na ye a bengi no do azala ki neti papa na bino bo mesana na ye na ye biye depuis na zana age ya 17 ans ya 17 ans oui wana na ye biye na bandozo en tant que papa donc na koli na misu na bango wana ye pasteur Remba pasteur Remba Osengo. Donc na banda kozwa papa papa pona ngai donc 17 ans jusqu'à aujourd'hui bientôt 40 ans donc na yebi très bien na kokipe kozala na arrière pensée te pona ye zomona siko nde ake siko apesie 150 euros na tango apesie akomi ko continuer ko benga madame chose grave a jour soit benga c'est non en fait eloko na obengelo omoni ozana banzoto ya bien nazo sepela na yo eza banzoto ya kosalela makambo nazo ebiso tozana ba épreuve tozana ba record po tellement déranger madame trop madame a ozana ba audio nango ozana ba preuve nango ba audio ezali madame aki kotya apo babengaka call record oui abandi ko record ye ozana banzoto a bien na moni mobali no azo salela ngo bien te donc nazana misapia bien so na salio ba massage ya bien okosepela na sala ka musala na bien madame tellement na bumwa na mona ka mutu angu papa. Ela papa chilo na ngato ke malembe. Wana ye pasteur wana Remba. Ye mutu azolo bana madame ke azana misapi ya bie e yebi komase a yebi musala nyoso. A yebi ko, ako sepelise po ngayi mobali na ye na kukunazo salele te po banzo tango ezaka nengwa na seke ngana o salele biente. Un pasteur, un papa, un homme de Dieu. Et en plus azali président ya communauté congolaise na mboka oyo. Chose grave. Hey! Chose grave. Donc, siko, après madame Mabangi, a dit si quoi tout n'est nabengo papa, nabengo pasteur, nabengo nani, bakambolobie salinga chair de poule. Na leki apona justifiant parce que réputation yangai na libota na ngai eza ya kobeba. Eza ya kobeba makasi azui a contacté soi-disant journaliste moko azalia wa leki a lobi ba n'importe quoi en complicité entre bango mibale. Bref, abandi ko détailler madame Sko ya kati ya bise za mbala suka fingye na fone za mbala suka komeka ko benga nga lisusu te so meki ko benga na ko yebisa chérie makamboye
malamo ko siko azo yo kata tema continue ko déranger madame siko ayaki ko banga le Oui, papa, toujours là. Je moubulu moko malgré bazo menacer, mais l'homme, papa. Ouais, donc, normalement, na, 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 col moko privé, zo ben nga fora, na, donc, ba menace, zo continue. Donc, Oya mba ngote, oya mbate papa yo lo, ba kweza makamwa minene, o mokili tu, ba lingi ba eba. Voilà. Donc, tema dérange mingi, madame a Monique, soki a yebisinga, ki nakotuna eke, so, e banda ki ndenye ni, en, aya nandak, ou yebisinga te, de, bosa la ba, o sengi ya sale lo ba prise en charge, ou yebisinga te, de, trois, oken de kozwa, nan mbongo na maboko na, e banda ki ndenye ni ba relasyon, e banda ni, a banga ki, Ake ko se confie na un homme de Dieu toujours respecté mingi pona respect na ina ko tanga kombo na ete mais na ba vidéo na on a sali déjà tout tanga ba tunyo sa histoire donc ake ko se confie pa na non papa na za na problème moko ezo déranger ngai soki na ebisi chéri et ko za malamu te soki o ko sunga o ebisa pasteur Remba osengo atika ko déranger nga zo déranger zo senga nga alala na ngai ke soki alali na nga ko protéger nga nga protéger basi mususu azana basi bele abima na bango a protéger bango donc ti lelo mutu moko ayebi likambwana azate nda se confier après na ki ko zo coup de fil ya pasteur wana a bengi ngai na longwe na zo avion wa ti na Angleterre tant na komi na Angleterre na kutana na pasteur wana a expliquer nga kanyo so ndenge zali no soki mwa sino alinga kiyote akoka ki pe kobima na pasteur wana likambo pe linga ye banate alinga bomba ngona motema me lokola lingio amoni menace liki aboyi ko ye biso likambo parce que sa kere razu mbongo na mbongo na zaki on dirait piège ba sala ki po banda ko influencer abima na ye mais eloko moko ezate ko boya mwa sino te ou bien ko zwa décision moko mabete parce que amona ki mwa ye biso te yango ye ko ye biso poto ye bandeni to ko soutenir ou bien to sauver na likambo oyo ta on a zongi pe na zia vion na zongi awa na tuni me makamu nyonso e banda ki ndende a expliquer nga mi chérie eloko moko e salama ki nango te tema komi ko deranger bi mananga yango na mona ki te na bi misali kambo yo na yebisa ngo pasteur po ba benga na bango ba pasteur po likambo ngwe stopé alors na ki ko yebisa ko benga ba quelques pasteur ya mboka oyo ba sala ba association na bango awa ba benga kango soki paf soki pemi oya association ya ba pasteur na kontakta ki evangeliste moko et puis na président na bango ya groupe na bango non na na situation mobo moko ya ba pasteur na mino alinga détruire foyer na ngai nga na koli na présence na bino de l'âge à 17 ans ti le longana mwa sina nga na bala ki etan waza na 17 ans le loto sali to ke 18e année ya mariage donc ti le lo toza na 5 bana malgré ma âge dans le nasé mutu moko boye oyo nga na benga ka papa na considera ka metala makambo alinga ya kosala na kata foye na ngai est-ce que za malamu na bango nyonso na mutu moko akosola azate lokola babanga kaye bakipaka ete ti na moni tsiko ke makambo ngo mutu moko azo réagir te soki na vandi ndeng wana tata oyo akoki ko continuer li sous ko déranger madame amona ke no oyebisi mobali no asale lokote alinga mona bandi ko atake esiko azo kota na banete abanda ko te ya bon azo contredire non muto aza mpusale na nzambe te aza muto alukuta aza destructeur alinga panza ba mabala ya bato siko aye ko zwa abengi journaliste na ye azaliawa ba basali likopa na bango ba tia makambo ba tia ki obomona ki ba kubenga soki ye loson ya komio mwasi ya producteur chilos maison chidan production asali infidelite boye boye alandaka pasteur batu bo ba pese asali ba biloko akokaki kosala après abengi nga oh no nazala makambo moko pasteur Remba yebisi nga nalingi na sengo permiso so naleka nga ntango nayoki komba pasteur Remba epesi nga kanda na bandi koganga ye nafuna no soko kobimisa makambo wana bimisa je manfu na Remba o donc mopère spirituel ne nga nayebi ye te soki aza pasteur aza mpo na bino so aza président ya communauté congolaise aza mpo na bino mpo nga na vota ye te koma un pasteur akokoya kolinga mwasi na ngai adetaye banzoto ndenge ezali respect eza wapi mosala nzambe bango tozosala ngo nde nini nde na bandi ko silikana après na catiphone nena yaki ko sala video na tindelo na messenger na video na oui que suko communauté congolaise likambo ndenge nini ezali ndenge tata wana aye po détruire libota na ngai faye na ngai makamu na ngai nyonso na nemba coopérer na mutu na ye ba salir réputation na ngana ya mwasi na ngai alors tozwa ki ba évidence biloko nyonso na makambo yo elo so na banda koloba
tozo traduire yango na anglais po avocat sengi biso to traduire yango na anglais mot par mot makam nyonso ndeko na zoloba to tchango nyonso soke sili to pesa ngo na vidéo na to pesa passe à salir identité ya mwasi na nga lelo akotambola wapi mutu nyonso ayebi kaza ndumba asali boya infidélité donc toza sali a, par rapport ya image nga na za nango batu nyonso bayebi ke na bête sa musique chrétienne producteur boy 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 donc je suis sali na ndenge moko ya kosakana te. Alors, tant que sali vidéo, on a ce qu'on a répliqué. Dans la vidéo, on a tindé l'yoana. Tant que vidéo, on a bimi. Nde après journée lundi, a tindi ba sa sen anda koubaya koumena sengai. Pourquoi na lobi babilo kouana? Ba komi lettre, ba tindi ke pastor with his team want to dead. C'est-à-dire, pasteur na, na groupe na ye, baza na posa okufwa. Lokolo watake pasteur na biso okufwa. Donc, danger na zo kouri, yangoy. Na minito ndenge na zana musalabo eloko moyo ko se passe na ndako ngana yebi ke za pasteur wana parce que za déjà clair pasteur remba osengo mutu atinda ki batu baya komenanse nga danger na ngona communauté ya ngwana soki eloko moko yelinga lelo peuple congolais yeba ke non pasteur moko atindi batu baya koboma ngai donc nazo bunda bitumbo ngambo ko na soutien te je suis préparé ya ko bunda ngo ko kende na ngo ti na suka. Tina souka. Comment un pasteur Yangwana, papa na ngai kilo. Ngai na koyebi sa yo, yeba ke oza yo mokote. Oza li na peuple kongole mobimbe za na sima na yo. Ba kongole nyonso ya Belgique, ya Londres, Allemagne, de partout oza li, to soutenir papa na biso chilos. Ye pasteur aza komi mola ke yaza gang ki ya film hein. Ye pasteur so ki remba, comment on est remba? Remba ye wana remba. So ki pasteur so ki remba. Ye musala na ye kolinga ka basi ya bandimi. Kolinga ti na basi ya petit na ye. Oyo azali petit na ye lokola kola mwana ya bokoli. Aza na basi ebele alala kana bango a proteja ka bango mutu a yebite. Donc soki madame alinga linga proteje yepe. Erezma madame suko tenma linga yi makamwante ake ko denose ye. Donc tango nga na yoki makamwana bimisa wana public yango atindi suko batuwa bandako yoko menanse nga ye. Donc na minito polisi azo landela makamwana letre wana makamunyo swazi. Papa tingama na mbila o ezamboka ya lua. Tingama na mbila lelo soki likamwe kweyi. Et quoi yo, biso tout o yebi kezali pasteur, remba moutou a kozala la base. Poto moni nda kuna yo ba sakaje. Ba bebi si nda kuna yo. E bongo so ki yo zala ki nakati kuna. Se ke ba nga ba beto atan ma sasi na moutou. Mais oui, ba pote plainte. Ba nga ki ba boma yo. Na yebi si donc nenge zana plainte zali contre aye nanda kwa moutou zala wana. Donc, tam soa yaki na attempt ya ko viole mwasi na ngayi, ou bien ko sala ndenge ni don nyo soa na ezana maboko ya polisi deja. Koma wekwa yana nda kwa mutu mobali na zate, oebi ke na erwa na mobali na azaka na musala, ba na bazana klas, azaka ye moko na nda ku yo ya na sima na ye. Se kazare na ide ya ko viole ye. Donk to porte plainte contre attempt a la viol ne na attempt ya assassinat. Oui, assez à calculer qui déjà erre. Aye bi ke erre yo yo ko zalate, comme ça ba ya bakuta mwasi na ndaku na bana, ba viole ba boma. Bande ko nanga bota la niveau. Bota la niveau oyo ba kongole tozo kende la poto. Yango wana ba mama nyonso balobi papa porte plainte. Ko banga yete. Ata se ata ke asala fan club na ye kuna. Biso toko banga fan club na yo te. Parce que makambo loko le komi na media, ayeba ke komi ya tout le monde. Bato media nyonso ba kolobela yango. La bouche a outi kotinda na ba tu ya église na ye kuna baya kosenga nga pardon a reconnaître faute na ye andimi a deranja ki mwasi nga na ye bisi ye boy na kolongola ba video wana te lokola lingi na longa ba video na kolongola ngo te il faut aller que pas journaliste ne wana a dénoncer a loba makambo nyonso en public lokola ba bandaki yango na net basi lisango na net parce que réputation ya mwasi na zo zela na ya baye na sina tinele message aya soki makambo oyo yo zolo bezalo okuta. Ezali vwe aya kolobela yango awa. Mokili tu elanda ye. Na sina zongi sa ki sa. Bito tozo zele yo leke olobi ye pa ya.
Nazuna 150 euros à pesa ki mwasi na ngana na pesi ba membre na ba kendo pesa e soka zo landa e ba ona sina zongisa ki yango parce que za ba mbongo ya masumu o ezali ko intimider na ngobasi ya batu ko esa ni soka pesu après zongelo na sima batu batu bazo kanisa ki no pasteur azo sunga zo ede ndio kazo na ba tension ya aba na ko manipuler bango donc ngai na ko kende na e ti na suka aye ko chamusa pesika bachakate un pasteur ya église ers ya Irlande mukolo na ngwaza na Angleterre pasteur Mabs aye ba ke lokona na to essayer ndenge nyoso ya kobenga azo ya mbabiso te azo ye ba zo répondre te na groupe na ye mobimba bazo sala eloko moko te na makambo ya représentant na ye acha awa azo détruire mabala bato afoye ya batu donc azo a message oyo na kobundisa eti na suka na kokenene ti na suka eloko siko na doze mikolo eza parce que nani avocat ebisi biso balandela likambo tososo sisi ko traduire makambo nyonso wana na anglais nde bakoyeba siko kolanda bakeso wana malemu malemu nde navanda nao kimia na répondre bango lisusu te me nde nazela ti ntango bakopesa nga décision ya suka me ngai soki azo continue communauté congolaise eyeba bomoni nde ndako na ngai eza papa deja communauté congolaise nyonso papa Tilos toza na nsima na yo papa toko soutenir yo parce que likambo boye babengaka yango crime otinda okomi kolinga mwasi ya mutu yo lobi ozali mosali na nzambe osalelaka nkolo yango mpona nini bokomi kosakanela nzambe Pasteur Rema, nazo pose yo question place aux Ali. Pona nini kosakana na nzambe? Batu misusu babengi nga balobi, iparaza la kana singa la loketo. Pona linga kabasi ya batu. Bokomi kosimba bakisi na bino, pona boya kako detruire peuple ya nzambe. Lokola omesana kosala liste ya kolinga kabasi ya batu. Olobi mbaloyo na kele ko goûter moi si appétit na nga. Tala niveau. O stele mi po simbi Bible, o komi ko teya. Ba tu peux bazu ba dina. Si na lazo lo ba nini? Aza marié, c'est un homme marié. O moni ba bisiko bo kota na nenge zo comme ça bino maboma. Banda ko bo zo kota. Bo zo sakala na peuple de Dieu. Boye bango nzamba ko lâcher binote. Moi si abatu yo za ko linga, moi si a petit na yo. Azala ki ondi papa ko. Azala bezo mbongo. Aye bi kazo ko mbongo e pa ya papa na bango. Depuis à l'âge de 17 ans, na koli na miso na bango. Aya ko baluka nga le. Yo zali mwana na ye. Hein? Oza mwana na ye. Ale a profiter na sima ya 150 euros. Tika na koti sa siko diez na nga ya bolingo. Papa memele biso ba odio nyonso wana. Tindela nga yango. Tindela nga ba odio nyonso wana. Biso beto wazala na ba preve. Po biso tolo baka san preve te. Avec preve. Ayo kisi penda eglise ers soni yako sakanate. Eglise ers Irlande. Soni. Batu na bango ya eglise bele ba benginga. Ola marena, ko sala video te, to boma moto. To sala video te, nde kona biso aza na danger. Nde kona biso azo courir danger. Biso nyonso tomoni, ndenge batindi ba bandi na ndaku. Ba pandi cuisine, salle de bain, chambre, partout. Tout, biloko tout. La marena boma moto. Nde ila marena naza molobeli ya peuple congolais. Un jour, to hotele misamboka na biso. Toki jamais kotika na kisasa baso boma biso na poto lisusu to banda kobanga ba pasteur soit disant pasteur o pasteur ya modèle nini obimaka na basi nyonso ba choriste n'en parlons pas papa pona nini boye lelo lingo bomisa mwana mobali ya batu Likolo mwa si na ye. Yo nani, yo mukondi. Baba nga ka yo. Yo komi nani. Eh? Baba nga ko banga yo sikoyo. Batu baba nga ka yo. Ndenge bo mesana. Kocha batu na mpungu. Na kati ya eglise. Batu baba nga ka bino. Lokola banzambe. Eh, pasteur. Eh, pasteur. Pasteur yo komi nani. Pasteur yo komi nzambe. La baby c'est une réputation immense.
Réputation nanga nyonso eza ya kobeba na minito. Réputation nyonso na journaliste ne wana ba biloko pam pam makolo ba nyonso. Donc papa, na porter bango plainte contre la réputation kobeba te tant que biso nyonso to moni na misu na biso ndenge ba panzinda kuna yo. Basali yo ba menace de mort. Peuple congolais nyonso va moni yango. Mutu nyonso alandi yango. Vidéo na wezo circulé de monde entier. Ya wana moni batu baluki babila marena kola la pongite. Frère na biso moko aza na danger. Na bandi ko luka bani ba numéro na koti ba pianga numéro na yo. Na ndenge na bengi yo. Papa, biso to kotika yo courir danger te. Peuple congolais to zawana. Merci. Toza na pona ko bundela bande ko na biso. Toza na pona ko bundela bande ko na biso. To tsinga to kufa abo lokola ba sosota. Na komo tozo kufa. Parce que toza na mtako lobela biso te. Na ba poto lisusu. To tsinga lisusu papa Chilos akufa. Pasteur Remba abomaye. Wana biso to boyi. Mm-hmm. To boy to beti mesa. To boy. Batu nyo. Batu tu bazo koma. Bazo koma wa aza escro. Boye. Se gaza pasteur moko a detwiza mitema batu. A bebisa mitema batu. Na yoki lisusu ba dossier. Ya ba conteneur. Batu misusu balobi ba koleka ba rosale emission. Balobi la marena. Ba me amela biso ba conteneur. Toye bien ngondenge nini. Toye bien ngondenge nini. Nga na za la magie. Po toye bango. Ou bien batu nde bazo koloba. Yo komi nani nzambe. Oba na kosala ka omena sara batu. Ba menace de mort. Likola mwasi na ye, obomi ye. Yo komi nani? Biso toza batu a media. Toza na pona koloba. Toza na pona kobanga te. Na kobanga yo yo komi nani? O komi nzambe? Yango wana, papa na ngayi na yo kiyo. Ngayi na kosenga na yo bakura jebele. Kotika te avoka azwa likamu na yo amen. Yangonde na sali. Avoka azwa likamu na yo amen. Soki ozozanga ba soutien. Pon avoka. Toko senga la peuple congolais. Bako soutenir yo. Bako soutenir yo. Peuple congolais nyo so to soutenir nde kona biso. Bako mbata ba nani to soutenir. Jeta kabuya boza wapi. To soutenir nde kona biso. Na likambu oyo yaza ko kourir. Azana danger nde bozo mone boe. Ana danger. Soko moni moutandi mia sale mission boe. Paske ako kite. Ngayi na ko senga. Ye pasteur wana. Place azali. Oyo zoloba. Soke zali lokuta. Aya. Aya koloba mo ya ko demantir ango. Nga condition. Aya koloba mo. Nga y page nanga ezali pona mutu nyonso. Condition. Page nanga ezali ouvert pour tout le monde. Condition o etamba ba ki kokuta nanga yi. Tamba ki kokuta nanga yi pona longola ba video en condition na pesa keza bazonga ka e pa journaliste na bango eska ba bebi sa reputation ya ngana mwasi nanga. Akende ko senga pardon public et puis allo ba makamu nyonso ndenge za la ki ponga na kolongola video te ekotika la kaka wana na ubando continue ka ko contacter bino makambu nyonso il faut peuple congolais aye ba vérité nyonso ko kombo ya église ers ministre ye Irlando wana na mukolo na ngolo ko bazotika ya continue kaka na makambu azo salana bazo détruire bas ezaka nga moko te basi bazé belé la marraine basi bazé baka ezé belé na misusu balukangai basi nyonso oyo bazana ba problème. Oh, ok, yazo détruit bango boya. Média et pas langeza ouvert. Baya na koyamba bango. Po ba misusu balobi bako leka. Bako lobe la makamba ba conteneur.
Batu nyonso balingi balo baba ya. Ye moko peso alinga ya. Aya. Toyoka ye. Po boye eza malamu te. Po na nini muto bato a courir danger. A courir danger sali nini. Biso tuto ye na poto. Poto luka ba vina biso. Bango balinga ki. Soki yo sali nini oto na yo. Okoma na yo soa diza pasteur. Sala ki pasteur na yo. Na li oto na yo na nena kimia. Mais bango bakanisa soko komi pasteur oza permis à tout. Omona mwasi ya pembe olingi, omona mwasi ya mwindu olingi, omona mais non, tozo kende wapi? Makambo tozo boya ngona Congo ya lobby to boyi buzoboyo. Yango muto zo boma peuple congolais. Lelo peuple congolais zo souffrir, a komi de partout. Peuple congolais comme ici, na ba Sénégal, l'icola souffrance, pour na batou oya ba pasteur oyo. Moi si amoutozo lingaye, moye mouto lobezate, ba foutu mbongo, ba lobi kanga mou noko, o vandinye, yango pasteur yo komi nani, yo komi nzambe, to pasteur o komi mobutu, to bando banga yo lisus. Bito na medez ali polele. Soki atye temela makambo yo, yo lobi, aya, toro yamba mutu nyoso. Na defi, abenga yo aleka live. Abenga yo aleka oui. Live, nenga na lekibui. Ponga na tazo panga eloko, moko te na kontine kako sala ba video, ti mukolo ya ko bimaka aloba verite. Na ko banga ete, soka mweni ke na zoko sela e, ayebi, azaye noma ayebi droa, ake ndo funda nga porte, nga pe plente nenga na porte ye. Parce que ça combo na mutu zo tanga ma a kendo portenga plainte. Oui. Ndai na kozela eh? Aya abenga ale kana live na kozela eh? Basi nyoso bazo benga kayo ke no mama ko sala te za lukuta bane. Ba yebi relation ni bazana ngona ye. Yango moni batangi miloko balinga ko lobate bazan po ba défendre ye. Po na ye moko na ba voice call nenda azo ebisa madame na zana basi ebele na sala ndengwa na lala bango na proteja ka bango. Koma un pasteur ko kendo biusa biloko ndengwa. Tindela nga nyoso wana papa. Ba otyo wana tindela nga ngo. Si atombe siko na mwasi moko azane facilite. Abimisiye siko na poasa. Nga pe na mbakamwa nengwa na koko bomba ngote po na corps di Christ. Ezo beba. Tozo eba lisus te to kendo sambe la wapi. Basi banabiso ba kendo sambe la wapi. To bando kangamaka nanda kuboye. Pourquoi? Parce que ba pasteur dangere ba ours baza na kacha beglize. Ba pasteur dangere baze ebele. Baza ebele. Makambo yango chatumba lobaka. Tcha tumba tele me la kango pamba te ana raison na tolo bela vie ba na raison yango ana papa na ngai na kosenga na yo tingama na nzambe likambu soke zali benga biso ba to media toza wana pona kopanza sango et puis mboka o eza ba mboka ya loi likambu ekoyela yo ekozala te eza mboka ya loi mokili mobimba ba yebi dossier na yo ba to media nyoso ba kozwa yango. Bato meja nyoso, oba kolinga ba yamba yo, kende, kotika te, leka. Kolobate kona tiki, leka. Ata 1 million bako yamba yo, leka. Paske oza kolela, souffrance oyo balinga ba detrui bomo ina yo. Misusu balinga yi petetre ba futa yo mbongo, po o garde silence. Mais non, na nivo yo te. La marraine famille est sacrée. Ngai na koki kondima manipulation te famille est sacrée. Tant yo mobali ondimi moi sinon ba manipuler ba sakalana eza lokwa basilisi yo mobimba. Basilisi yo mobali mobimba donc ba carrière no pesili. So muto ayebi yebi ke muto na bimana moi sinon o seke carrière no esili. Na koka kotika biloko aboyeta. Na kotika ngote. Eza mbali bosote même camarade na moko na zane awa. Atinda batu na kini ba enlever na kini ba boma. Eza misala na eme awa yo meka ona poto akwe ina adresse ya mabe. Toko kende na eti na so. Dona nivo ya kina tinda lisuba leve mutu. Na koyebisa masa na akobenga yo. Akobenga yo. Mande kona rabo yo kama kamwa minene. Na kini. Donki ye atindi mutu na nivo ya kini ba leve mutu kuna. Na donki mbele masa na zonga. Akenda kini mbele zonga te. Soki achete mbe. Aportenga plant. Na likambo na bimisi sikoyo. Soki aza mobali. A kontredir yango. Po masa na zali. Aza na bebi loko nyosu. Okebita ko benga po azo prepare pe ko benga yo il faut to ko kenene ti na suka po trop c'est trop
Yebisa master no abenga aleka media eza ouvert. Biso biso de génération na biso ba jeune ya lelo to komi po ozala cirque libala na ko zala stable exact pourquoi parce que ba tata moko bazana po ba bebe saka mabala ya bato. Mais non. Papa même ça ma bala ba tu malamu te. Po ye azala ba relation ayeba ni papa ba relation no eza zéro. Oyebani wat. Soki yo oyebani biso pe ope to oyebani. Soki yo omimona ke oyebani na niveau wana biso pe to oyebani na niveau wana. Biso pe to oyebani mais tozala besoin ya peuple congolais azala bien. Tozala besoin ya peuple congolais à vivre tranquille. Ezate yo zoya po bomara batu na kisasa yo mukondi na poto okonzaka okosi. Ngana ebisi yo okosi. Ndeko moko akomeli yo na marene. Nani to pesa kombo na ekombo na ezali Remba Osengo. Kombo na Remba Osengo ya zo détruire basi ya batu mabala ya batu. Kombo na Remba Osengo. Musala kotinda ka ban levaka batu basala batu ba menace. Ake ndo porter nga plainte. Aya, nazo zelango. Ponga na sina porter plainte. Tozo traduire en anglais, babiloko nyonso, toko kende na iti na suka. Ayeko viole mwa sina nga attempt à la viol, na attempt à assassinat, na destruction ya babiloko andako. Nyonso, na réputation. Donc, iza na 4 nino plainte to porte. Oh là là. A préparé. Merci papa Chilo, merci. Biso tozo zela, media eza ouvert, ye pasteur. Soit disant pasteur wana place azali media ou eza ouvert tozo de la toya mbaye na media toya mbaba tunyonso balingi baleka oyo balingi ba pesa pe oyo bango ba témoignage parce que balobi trop c'est trop on en a marre peuple congolais il faut to vivre la kimia toroki kozala ba esclave bo ete na vie kolela na kolela toroki kozala te to komi lokola bana etike. Tokoma bato a pasi, bato a souffrance. Pourquoi? Tozo bomba na biso na biso. Soit disant yo pasteur. Okoma ko lengi sa batu. Batu l'église. Alléluia, pasteur. Non. Non, papa. Et puis la marraine. Non. Soka za ki mayele. Nazwa ki ta ya silence. Ya kozela ayata tokuta na biso mi bale. A s'excuser. Na kontakte ba homme dédié au kuto ba lekiye. Tala li kambweza bo ba salipe lo komo kote. Na depuis jye ane passe ti e ya ko bima lelo. Quel temps oye, moment oye, patience on abanda kota lele. A sali ate lo komo kote. Chose grave ayo ko sala yo kuta na petit ne wana. Ko ba bimisa ba n'importe quoi. Ko ba bimisa ki yana bien. Lo kola ndenge za bo siko ngana zo bimisa ba verite tu. Yango moni to komi bo. So ki aza mo bala ebi ke aza. Na ebi so la marene. Ba bengi na zana ba audio na ba biloko na bango nyonso ndenge bazo senga na longola ba video ba reconnaître faute etc pasteur animé na kokuta na nayete lokoy kombo na kokuta na nayete ti ake n'est pas média ni journaliste ne wana ake ne koloba makambo ya ebisinga na phone alo bango sko public peuple congolais ayoka yo kokuta la isu na mutu te papa lokola makambo le komi na maboko ya l'état ezala maboko ya police ya avocat yo soki mutalinga kutana na yo amona avocat na yo. Voilà. Amona avocat na yo parce que omoni likambo eloba mi na media mokili mobimbe moni yo moko filmé o la kisindaku ndenge ba pandi ndaku ba salio ba menace de mort soki ba yaki ba kutaki mutu mbele ba bomi heureusement mutu azala kite moi saka tika bana atika la kananda ku ye moko asisa ka musala ba never komi ba kuba panzi ba panzi na ndenge moko akosakana te siko na moma na soki ba yaki ata inera avant ba kutiana banga ba viole na ndako ba bomelinga mwa 60 na ye ba soki ning et puis ba komi lettre ba tiki ke groupe ya pasteur eza na posa to elimine yo avant na ipo ba tikala na mwasi ubie po sala ni bande ko na ngabota la niveau ya makambo eza makambo ya minene ndenge tozola na ngabo ekoki pe ko kwela mutu mususu lobby. Yango makambo, il faut to telemelango. Soki bandeko ba Congolais, tozo telemela makambo yo te. Eko bandako continue. Ti batu ba bandako kufa. Ti batu ba bandako kufa bandeko. Ti batu ba bandako lala. Ngai la marena na zawa na polo ko telemela ce qui est le mal. Soki makambo eza ya malamu, to kobeta maboko. Mais quand il y a le mal, en tout cas, on a la bête à 7. Si on a un niveau de bon mamoutou, pour moi, si on a un
otindi ba bandi soit disant pasteur Remba soki soki onani osengo tokomi na niveau nini ba mama nyoso ba media botelema ba papa tout ya media botelema peuple congolais tozo kende wapi nakata communauté nakati esika nyoso congolais zali il faut to soutenir ceux qui congolais moko zo souffrir il faut to telema to se soutenir ceux qui lelo na communauté congolaise muto ko défendre azate donc to kufa lokola banyama ah non yango wana peuple congolais to telema la buzoboyo to soutenir papa na biso to soutenir yeti na suka to soutenir ye to mona sikoyo Goliath wana lokola yazo mi mona ye muta makasi ayebi kotinda bato media po ba salir ba identité bato to mona sikoyo munene na bango boye malamu te muta alinga sala foyer na ye kitoko azala bana 5 olingo bima la mwasi na ye ale polobi kuna akabwana ba divorce ezala kana communauté congolaise kaka kokabwana na kokabwana tozo kende wapi na mboko yaonga ina kubisaka kaka basala nzambe mibale oyo batambola kakati na kobanga nzambe ezali papa Richard Kiangata na mama Rose Kiangata basali na nkolo oyo babanga ka nzambe oyo batambola na bosolo pour le reste oyo en tout cas ezali reste à vérifier. Merci papa Chilo ndenge to na yambio. Merci vraiment. Zala toujours na ma bonne deli. Bisou ngala marena na rosenga na batu nyoso. Bako soutenir yo. Soki batu babengi yo. Pon émission. Kwezite te papa. Sala émission. Merci beaucoup. Sala émission. Ela mousa batu ebele. Ezala ba misusu. Bazo bomba. Alinga lo bazo banga. Hein? Moi si na ye. Basi ba bima na moi si na ye. Mazo banga koloba. Parce que ba otinde la ye ba bandi. Mais yo, moi t'es un homme fort. O telemi, o lobby, o défendre. Na yi li kabo. Ba misusu bazo bomba, bazo koufa nango. Yamana bande kona biso bazo koufa. Na ba makam na mitema. Bo telema. Lelo ba FSC zali. La marraine, nga li kabo. Na ba souci. Nga yi kambo ya fami, nga na koki ko blague na fami te. Fami eza sakre. Na koki ko tika nwe li kango te. Donc, yango na lingana passe pe message yo. O mwana mboko yo, chaque année, net année passe, toku feliso ki 23 personnes mobimba. Pourquoi? Parce que na tête ya communauté, tala moutoubake kocha. Pasteur Remba, aza président ya communauté congolaise. Masumo aza na nwe belende ngwana. Si kwa akoye ba limoli mwa liwe zo wuta wapi. Po a défendre ni communauté congolaise. Yango na zo senga na peuple congolaise nyoso oye yebike aza président ya communauté congolaise ya mboko yo batele mba meka ko revoir position na très bien aza mutu moko fa ba longola ka deja bandaka la parce que azo mérité te na position wana na poste wana azo sala honte ya communauté congolaise na mboka oyo banda pe azo ngwe loko nini ya malonga zo sala église kutu ya kopanzala longwana sika akoma ko sambela na église na hôtel yo ngone église longwana na place ya église eke ne kokoma na kata hôtel place alala ka basi nyoso azo kumisa kena lala basi mingi na bomba bango kana kata hotel wana eh hey. Donc ezaba makambu ya grave na ina telemi na kopesa ye chance te ba video wana la marraine na kolongola ngo lisusu te eko continue kaka ti akoleka na e pas journaliste ne wana ake ne koloba verso asenga pardon public makambo ko benga na kuzu mutu moko ya group na epe lisusu na ko yamba ngo mutu moko lisusu te lokwa bazo bengo na sima balo ba makambo nazokosa nazana ba video ni ba voicemail na ba makambo nyoso nazosola na bango papa sala boy sala nazana ngo na ko tinde lwa ngo tinda nyoso papa eko kota na YouTube tinda nyoso eko kota na YouTube ba koto bazo ya na bazo la bezo ba pre ya ko bomba ma e pa na bazo bimisa ba makambo mususu kaka ndemba sala ki na journaliste na bangwana yango na lekaki na denonsango tout repen na leki na la ki sa façon nini président congolais tozane na mboko yo na misala ki pasteur ya église Ers Irlande sonia ya Ers ministre na Irlande sonia ya église wana vraiment na merci ka, papa na ngai merci na sakana kana ngote famille za sacré na ko Nako yamba yon lisusu, kalate, nako yambo lisusu, bako legi na ngayi, bako yamba yo, ngayi ndengo lobi, nazo zela pasteur Rema,
aya aloba makambu yo lobi soke ezali ya faux ou ezali ya vrai peuple congolais tozo zela e yango wana oyo nga na suki si yango nazo bangisa ete soke abengi alobi kaka makambu alukutana tindelo ba ni ba ojomba la moko nazo bangisa ate na yo aloba keza makambu alukutana na kotindelo ba ojomba la moko ngai nana posa na zala na ba preuve tindela ngango papa tindela nganyoso la marena ina profiter nangina profiter na pesa moi si nanga merci mingi parce que soki azala moi sa pété mais l'état muso na tambola mapeka o naza producteur na beti saka bondoka kuna basi basi sanga kala mais a résister ti na suka aye ko bimisali kambo vraiment je l'aime beaucoup nzambe apambola e donc na ko soutenir naipe moi si non a féliciter makasi parmi basi ebele oyo bazo courir na buzoba wana. En tout cas, c'est une femme à féliciter. Et en plus, à faire enregistrer. Ma maman, et puis ça m'a passé belette. Moussou, tu parles, il n'y a pas de il est l'homme à pied. L'homme à pied, a tombé la piège. Mais bon, ça, la mouni, moi aussi. Alors, non. Non. Pas jusqu'à ce point-là. En tout cas, n'a pas si moi, sinon, merci. C'est une femme à féliciter. Azali penda mwasi ya libota, mwasi ya libala, ayebi pe bikila ya baluba denge zalaka, ke soke sala ki yango, alingake aboma mobali na e, bachiba we lingake kota, makamwe bele. Azam mwasi penda, ya kotosa papa. Donc, vandela mwasi na yo fidèle, si liwaka mte ukabola bino, un jour na tamu suke ya mutu, ekotela. Merci, merci papa Chilos, merci na ndenge, okoti na émission, merci vraiment, to continuer qu'on se soutenir na moment ya passé. Merci papa, au revoir. Au revoir maman, merci beaucoup. Merci. Merci ba maman la marée na komi kotika bino, yango wana ba papa ba maman, soko za na problème kola la te, luka la marena. Ba maman comme ça, ba to boye, ba ko banda ko banga. Mais la marena na yamba ka mutu nyonso, ata sase, ata muyibi na ko yamba yo. Po il faut to yo ka mutu tu. Ma maman, mais na buzoba bwe na kata communauté, toboyi yango. Toboyi yango, toboyi yango. Merci.